Bonjour, salut, shalom, bandeko balandi émission signature. Mbote mingi esika bozwami na mabota na bino na bandako esika bozolanda biso. Lelo yesu moko na rendez-vous bolinga émission na bino signature bolandaka Maman Marie Pauline na bino. En tout cas na pesi bino mbote ebele. Boyebi ke na linga bino mingi sans bino nga vraiment nazate. Donc so naza so nasala o nazo sala eza po na bino. Lelo so eza moko munene oto sola masolo ya mbongo. Monsieur bino Congo. Toza na banque ya biso moko ya ba congolais en marche. Donc so na so la masolo na za tellement na sengo po obi peuple o za na mbongo te za na force te. Donc mamu se za connecté na mbongo ngalinga ngo parce que soko boza na mbongo te bokozala na force te ka ndenge na lobby. Donc lelo susu za mas continuité ya masolo ya makambo ya banque. Qui dit banque eza loba mbongo. Mbongo par rapport na biso eza loba Coffee Pro. Coffee Pro eza banque oyo ezali en cours pour na biso ba congolais na kati ya mboka na biso. Baninga o ezali ka monga za na fier. Ezali ka mona lala na ona méditer na parce que donc makamba boye na kati ya communauté na biso photo supporter puis photo mi pesa photos za déjà na esengo. Yango wana avant de continuer na introduire ba mikolo masolo oyo. Tokina on a break. Et puis tout ça qu'on est aux ongambamo na okoti sa bango puis bo zapete pour le vraiment bo ça na kimia pour ma solo ya mbongo. Burek adage crédit. Adage crédit. Adage crédit. Adage crédit. We eat what you eat. We dance what you dance. Liko zera soso ya mwasi na kati. We speak what you speak. Baliaka We understand your problems. Likambo tango yaka. Elaka kateo. Adage crédit. Adage crédit. Ayebi ba posa na bino. Mama, soki likambo ye. Kanisa ka adage crédit. Adage crédit. Biso ba camarade malamu. Tout se vakateo. Adage crédit. Pe pona ko bakisa. Toyebi ba problème na bino. Surtout ya mbongo ba problème ba facture. Adage crédit. Olingo voyager. Ozo sanga ticket. Ou bien réchaud. Frigo, machine à laver et coffee. Adage crédit. Maman, vous avez préparé maternité? Adage Ou bien vous avez sa fête, il y a moi anniversaire. Ndeko, ce qui est l'autre bon lobby. Ou y est bito ko y la yo lobby. Adage crédit. Ce que c'est un problème il y a finance. Adage crédit. Mona adage crédit. Penga biso lelo. 300 livres. Okay, when the bank say no, Adage say yes. Merci de retour les sous nde na ipse bino bozapete na bige bozane bele bozo zela masolo sans plus tarder nazo kotisa ba invité na biso oya liboso o azana droite nanga boyebi papa Léon aza coordinateur ya Coffee Pro. Et na invité na biso ya mibale ndeko na biso ya za secrétaire ya Coffee Pro ako se présenter moko yango papa Léon mbote na biso mbote maman ça va hein ça va très bien en tout cas ezo mona na penza masolo ngo ezo mona na boni papa malama kombo na ona lipsa wande po papa Léon bayebi yo kombo bayebi te moko lipsa public na biso signature o bazolanda biso na moment o ouais comme on a ezali adeka sereka ndenga mama otikoloba nga nazali secrétaire ya Coffee Pro. Papa Léon lelo eza masolo toye kosola apo mbalele kaki tomoni toye ko filmer na bureau kuna pona mundelo wana oya chambre ya commerce ya ko visiter Coffee Pro yango lelo vous meza siko masoto ebisana bana mboka donc depuis mundelo wana ya tisiko évolution de mambo sande ni changement ni salami to impact ni oyo salami na Coffee Pro. Bon, changement les alliés et belé pour solo lango. Pour na makambo etali visite ya représentant de la chambre de commerce international. Toujours ba contact na ndenge te groupe ba homme d'affaires. Et ko kende na mboka yawa ya yuke ba kende na mboka ba ope ya mboka ba ko yawa po batala ba possibilité nini ba koki ko sala faire en connexion avec la Grande-Bretagne. En tout cas, ça là vraiment bandeko moni que déjà to komi ko avancer ndeko yom toujours tika la sima
ça makasi déjà quoi numéro pe ezoleka oluka moyen na ba information oyo benga Coffee Pro déjà. Bon papa secrétaire yo olobi nini yo na yo ezandeni na question oyo tolobi ya visite après visite ne papa Léon tolobake commerce sur ngo bando sala ba mindele ba anglais ba olongo ba kena Kinshasa. Bon ba Kinshasa pe ba koya awa yango nde kosala ekotombola nani na biso yo siko ni na impression ezandeni na masolo. Oui, na tina na visite wana eloko ngana ko loba omoni pona du fait que Coffee Pro existe déjà et ça l'idée opportunité pour na biso ba congolais ya ko zala déjà en connexion na mindele ba wakoya kuna ba wakoya awa donc ezali eloko moko pona biso ekoki ko pesa biso ba avantage ebele na kati na mboka oyo pe na mboka na biso na Congo. Qui dit avantage de lobby papa Léon nazonge pa na ndenge de quand on va prendre avantage. Donc on a avantage exactement à Coffee Pro et libiso. Ni comme nous ko be bande ko ndeko moko oyo avandi azolanda biso oyo ta mususu aza awa na Londres crédit na EPB bata mususu aza na banque té ou bien aza na banque na mais oyo a investir mbongo na ye na banque oyo ye moko ya mboka na ye moko eza pour avenir na ye pour na futur na ye comme nous aza na ko o solane pour ndeko alobi eza ba avantage avantage ezali ebele. D'abord Coffee Pro, si vous allez membre de Coffee Pro, vous allez payer mokonzi, donc vous allez chez Oda. Ba bénéfice union surtout Coffee Pro à ça là, yo peut vous bénéficier yango. Donc bazo pesa pe par na yo parce que vous allez actionnaire. Donc quand ça beauté, vous allez actionnaire il y a de banque moko boy. Au lieu vous allez ka client, pour ici quand vous allez des clients. Mais na Coffee Pro, vous allez dans une étape ya ko soit ba actionnaire ou bazali ba konzi ba mikolo et loko. En tout cas, voilà. Ndeko, tala tayo moko. Batu mingi ba bina ba kama actionnaire te. Tam so poza na poso za actionnaire quelque part mais c'est trop difficile mais oya biso mo ya pété. Donc il y a pété. On a so ba ya pété, ya pété. Ponga mo pe na za membre à Coffee Pro. Donc il y a pété au bengi kaka au mikomisi. Donc tout à l'heure, au moins le numéro où ils ont les cas Coffee Pro, ils ont défilé. Le numéro où ils ont mis placé. Donc, quand ils étaient tout benga rapidement, bah, on peut se information ni ils ont nécessaire, ni on s'enregistrer comme actionnaire. Bon, papa, si on a commis actionnaire na Coffee Pro, ils ont s'engager donc premier ni na ezandeni donc pour comme actionnaire on fait ça abanopia combien pour te dire que si on a aux actionnaires quelque part parce que dans un montant mon rembo on a aussi aux pesa to boyer to 15 000 to 10 000 après par mois au ban nos intérêt à bon ce qu'il y a Coffee Pro ce que les années donc formule là bon Coffee Pro formule en gros pour y comme membre il faut 10 livres ils allaient non remboursables bon nyonso yo banda kotia banda ko bomba izambongo na yo yango nde ezoko sala action na yo bon ezali na limite te mais limite ezali nde okoki kolekisa 85 000 pounds te na kati ya Coffee Pro. Bon. Oui, parce que réseau ezali boy soki ozosala ba transaction financière na kati ya Coffee Pro ba transaction financière wana ezali taxé na l'état te yango wana l'état limita na niveau ya biso Coffee Pro tozali donc moto akoki kobomisa mbongo ti na 85 000 pounds ce qui paie les lots l'état alobi te Coffee Pro ils sous soutien l'état ya mboko yo ekozongisa mbongo na yo jusqu'à la limite ya 85 000 pounds. En tout cas bandeko makambo yo po bandeko musuba bengaki papa nena zoloba papa secrétaire loba sozani kama bakisana na nini avant de développer plutôt que na break sozani kama loba bakisa po bandeko na soba zana posa ba information nyonso tout nécessaire po bato bazo benga papa Léon nde bato babenga nga pona Coffee Pro même si on a bien c'est bon numéro à Coffee Pro ezala bobenga bango oti yo mtu sake mission na bango biso tozo banga na biso yo ba banga ka ko banga tetala ma mikolo masolo bango yo numéro pe yango nga musala na nga ba question bo posa nga ya nga pe nazo poser bino yango lelo awa bozo ka pa ba réponse na ebike bozo landa émission oyo po botia ka la pression na makambo émission oyo bozo ka ba réponse des ah vous mais makambo ezate ke o izo sala meza suki ndenge ni te ba bisoki
lelo kofipo eza te même gouvernement mboko ekozongisa mbongo na yo donc bino bato bozobanga papa olobi ni mpona bandeko baza na bahésitation yo mekana kosowa na bango oui mpona bandeko tokoloba boye hésitation tokoki kozala nango te na kati na communauté na biso Kofipo na ntina ete tozali na projet ya kocréer une banque na kati na communauté ndenge toyebi na institution financière ezali kotia en connexion ba oyo bazali na mbongo pe na ba oyo bazali na posa ya mbongo donc na kati na communauté na biso vraiment tozali quand même na bato oyo pe bazali na mbongo parce que ezali na ba oyo basalaka ndenge pe tokomi na kati na mboka oyo tomonaka bazali toucher à chaque fois on va avec un bénéfice, un revenu de transfert. Ce n'est pas comme au Congo. Donc c'est-à-dire que non, mbongo ezali na maboko na biso. Donc à chaque fois mbongo ezali, c'est-à-dire to kotia on akati na banque. Na banque, c'est vrai tozali na Barclays banini, surtout tozali lokoloba likambo ya biso ba congolais, ezali pona kopesa na lokumu pona biso ba congolais, to kokozana na eloko na biso moko. Yango. Oh, ezo sala fier na biso. Nga papa Léo mbali boso tokutana na bina naza trop fier ya komona ke biso ba congolais ata so balobi ke ezalaki o soki ndenge ni du fait que to sali eloko o ezo balelo ke ezo sala ezo ko réunir ke bato bazana posa tia mbongo po tokoma makasi tokoma pe bato ba considérer po lelo so tokomi na monti soki kofi poso ekomi makasi nasi biso zasu na posa te bato ba toke lukaka bato nasi bato ba koluka biso po ba ebike bato ba na mbongo baza makasi donc na moni ki ba entreprise to bato ba benga bato ningo ba ngi ko sa ba investissement to ba ni ba kozana posa na biso alors po tokoma na niveau na sikoyo ezandeni bon po tokoma na niveau wana ezali kaka volonté ya congolais omoni ce que moto alingi ya kuma a changer état situation na ye ils ont dépendre kaka pona na ndenge na ye moko omoni po sala signature awa ozwaki idée sika wa signature zo sala ma po lingi salama bon ce qui peut congolaise na congolais nyo surtout azali na kati ya communauté congolaise a lingi que communauté na ye izala na institution financière na banque akoya kotia mbongo na ye pote to ke diliboso et bato nyo surtout bayebi bénéfice nini ezalaka soki bozali na mbongo totala ndenge ya basomalien totala ndenge ya baturc totala ndenge ya baghanayien totala ndenge ya banigérien kutu banke ya baghanayien ezalaka nango na city of london biso mpe tokoki kosala banke na biso parce que mosolo ekosala te tofungula misala mpo na biso moko mpo na bana na biso mpo bakoko na biso bakoya mosolo ekosala te tofungola misala na mboka na biso mosolo ekosala te tobongisa économie ya mboka na biso et puis tosala makambo oyo ya te tozalaka kaka te ba tremplin ndenge balobaka bayaka konyata biso mpo bakende liboso exemple ezali mingi tala kaka na kati ya mboka banani basimbi bagrand magasin bagrand makambo na kati ya mboka bapaya biso tozalaka ba tremplin mais toboya pe à un moment donné que non tozali awa na poto bapaya wana bazala kuna baota pe kakao bon toboya kozala ba tremplin mais biso moko tozala ba actionnaire ya ba action na biso. En tout cas merci merci papa donc makambo lobby vraiment na ebité bato balanda ba mission signature banane bande nasi bozo mona papa Léon bato baza na communauté so baza na souci lokwa onete ozoloba po il faut yumoko ovanda peno kanisa olobi nga biso pe toza bato tozaka bato te ke ba ko biso ko ba biso ko réputation na biso ya kaka to binaka to musique donc so makambo eza na kokako ya pambala tande tozaka makasi ba makasi wana ko ba wana to comme na 2015 baninga nazo ba surtout kola kolamuka tozo kola. Donc, makambo loisir est très nécessaire dans la vie à monter. Pour tout ça, quoi, bah, roboter, tout ça, concentrer dans ma mambo, c'est important. Bon côté, mais oye ko sala biso bo moto na biso. Oye ko sala ke bana na biso, bazala, ba se retrouver. Oye ko sala ke communauté na biso to za makasi biso mo. Nga vuma ko papa Léon. Makambo yo, nga makambo kofi po nga zwango lokola yanga moko. Noter eloko oyo to mesa na ngo mingi ezali likelemba. Likelemba ezali épargne moko informel. Vraiment ezali eloko oyo ekoki ko développer communauté na biso te
même et qu'on développer peut mokaté. Mais il faut avoir une institution financière où il faut avoir épargne moko ezali formel où yebani na kati na gouvernement. Na kati na biso to yebi ndenge ni likelemba fonctionnaka. Mutu azali na poste azana projet na ye. Peut-être alingi ko sala soki ko somba télévision, soki alingi ko somba mutuka. Abandi kopesa mbongo 100 livres peut-être chaque mois ou que peut-être après 10 mois ndeya kozwa peut-être 1000 livres. Mais na kati na une institution financière où ils allaient reconnus par l'État, au lieu que Ozela, après 10 mois, tu peux directement, parce que vous allez membre, aux 10 000 wana. Et puis, au sali projet, que Ozela 10 mois en année. Au moins, il y a avantage de la communauté. En tout cas, on a pris pour ma solo et au souk awade. Unlocking opportunities to improve trade links between Britain and the Congo, and the role that the International Chamber of Commerce can play. And as the director here in the UK, I would absolutely welcome all Congolese businesses trading between the UK and here, and we're very, very happy to help support that. TGK Concept, Thierry Gondora le meilleur pour vos sites web, blogs. Thierry Gondora Affiche vous amène une innovation pour le service professionnel de conception de brochures dans le monde de la média. Pour vos logos TKG, Thierry le meilleur, vos cartes d'affaires pour les hommes d'affaires. Professionnellement parlant, contactez Thierry Gondora, service amical. Une conception dynamique pour vos besoins. Contactez Thierry Gondora pour vos sites web et autres choses. Vos logos pour vos business, pour vos travaux professionnels. Vous avez besoin de l'affiche TKG, the best design ever that you have never seen. Get in touch and you will never be deceived. De retour, lisusu na masolo ya lelo eza vraiment awa moto masolo ya bien makambu oyo esala ke tolamuka na tongo to kende misala pour na mbongo ti siko to ya masolo siko oyo ya venir ya mbongo papa Léon, papa Jean Léon na papa Ade, en tout cas lelo masolo vraiment na na esengo ndi bomo na kaka bo sentir déjà que esengo émission oyo pe masolo kofi po ça nga vraiment que dans un esengo po na yebi ya monde eza masolo ya mbongo. Bon siko po to répondre bande ko na biso o baza musika na biso o bazolanda biso papa Léon Ndeni bato ba kosala ke ba gagner confiance pour moi siko makamba confiance eza très difficile na communauté na biso po ba abi eza tellement ebelé na makamba mbongo na makamba confiance nepende kwa to ba mamba likelemba au moins bato muso ba sali likelemba mukolo na osonde patron na ngomona kimi o mbongo zo sa maboyo siko bato na biso o bazomona pe ke kofi po e po na mambo to tira mbongo na surtout niveau nini ya confiance oyo ko bakugo kopesa na kofi po donc eza ndeni ngana ko expliquer ba bon au moins merci mingi maman Pauline pour la question wana au moins confiance na mboko yo ezali boye d'abord ya liboso l'état ya mboko yo azo ko garantir liberté na ba bien ya bato surtout donc d'abord la loi ils ont fait ça sous confiance donc ce que mboko na yo kofi pro au moins que ibongi que police ako que na police ko se plaindre de deux tout ko acquérir software moko na kati ya Kofi Pro oyo ko sala te okotala compte na yo nde mbongo na yo eza na Kofi Pro ndenge ezali na internet okota na website ya Kofi Pro obeti kombo na yo ebimisili yo statement na yo donc tout ça déjà na software wana ezaki déjà installé depuis semaine passée na kati ya Kofi Pro en tout cas bon de trois tous allez quand même papa ya bana et puis mibeko surtout mibeko ya mboka oyo to koki ko bebi ça parce que toujours que viser eloko moko ya munene hein ya munene
ndenge nini tokende kobebisa na bamiete ya mike mike au moment tozo kovize bamillion bamillion. Pourquoi? Parce que tozali na mboka oyo bamilliard ezo kocircule. Mais biso communauté mobimba, je ne crois pas qu'il y a une personne qui a au moins 300 ou 400 000 moko. Mais ensemble, nous pouvons avoir des millions et puis tout bien dit millions moussous. Voilà. Alors, comme tu as visé millions, tu as ça pour l'année. Pendant tout ce temps où tu as vendu dans Coffee Pro, et c'est quand même moi bamboula. Bon, tout le monde a tout le monde à se plaindre que bon, là il bouge. En tout cas, côté confiance, nous avons ça papa Léon avant de construire papa Adé. Au moins toza na mboka nde tobika na mboka oyo eza ya loi awa na Angleterre. Donc makambo etali neti ke makambo mbongo boye. Donc l'état a pu permettre de bato te kaka ke basala bato su ba bize te. Donc soki l'état ya mboka oyo baza ba étranger ba pesi confiance na Coffee Pro. Bati na mutu bena ya chambre de commerce na bango aya. Donc baninga se eza makambo eza sérieux. Donc mbongo ezate ke po o ezosalika moto mutu mo bingo akomela bino mbongo o bie soki ndeni te o eza makambo ya venir eza makambo eza très sérieux o ke soki o se confie pour ngamo ko pe nazo présenter émission na bino naza pe na kati ya Coffee Pro. Donc ngapi na koninga tata ata une livre ezaka mbongo ona koninga te ke ebunga ona préférer sombela ba ya mapa mais so naza kuna se ke naza na confiance. Donc makambo eza makambo ya bomoto eza makambo ya sérieux eza makambo ya venir kandi tozo loba soki o comprendre bien te na thème o continuer ka ko benga numéro de défilé en tout cas benga na numéro za ba nini mi po awa eza kambata mais explication mususu so za na posa na information mususu continuer benga Coffee Pro so zite o ko benga pe biso donc to ki ko connecter bino na Coffee Pro. Bon papa Léon papa Adé ngana bakisana tina na confiance. Ce qui toza koloba était beaucoup en confiance na Coffee Pro ezali aussi confiance ni beaucoup pesa rango na banque oyo bino bozala nango. C'est-à-dire même confiance beaucoup pesa rango na banque beaucoup pesa rango na Coffee Pro. Dans quel sens? Dans une banque confiance oyo banque la kisaka ke non mbongo oyo ezali ya yo ezali à travers les statements. Na tango nyonso za na statement ozomona ke mbongo na yo ezali na kati. Et tango nyonso ezali na posa ya ko retirer mbongo na yo banque akokanga mbongo na yo te akopesa yo ndenge osengeli. Donc c'est la même façon que osala na Coffee Pro parce que Coffee Pro ekozala na kati na système oyo ba banque wana bazali pe ezali régi na ba garantie oyo ezali na kati na l'état awa. Oyo ya koloba ke no Barclays ndenge mbongo na ezala na kati na Barclays ou bien na NatWest. Ce qui est bungi, l'État est kozongi c'est là mbongo na yo. Alors ce Coffee Pro est commis ndenge wana, c'est-à-dire que ce que Barclays mbongo est bungi, mais ekobunga na ngote. Parce que l'État déjà est protégé en haut. Même na kati na Coffee Pro une fois dans na kati ya système mbongo pe ezali protégé et kopi pe kobunga te. Mais tozali koloba na ndenge confiance ko pesa ngo na ba banque mususu ndepe ko pesa ngo parce que au travers na même structure. Na même ligne ya confiance wana po batu mususu ne baza na ba banque na bango o azaka na Barclays o azaka na Lloyds o azaka na nini na NatWest donc ba coopérative banque ba tubaza na banque des gens de baza ao mais ce que explique nga lingi na bo mengana ko expliquer communauté na biso po exemple mabete to mo ape batebe kolo mususu ba camarade nanga ba tirk baza ba banque pe ya biso ba Londres mais chaque mois ba tira pe mbongo na banque na bango ya tirk au moins pe na souci que na sa transfert nanga ya na banque na ya mboka na bango communauté na biso pe sikoyo elo ni bokolo de la bango pe ndeni bako basala po oya biso pe bakoma pe na makasika ta ozana na banki na okuna mais osala pe transfert na oya biso po biso awa na mboka mso zana eposa économie na biso ekoma stable puis biso moko tozala makasi financièrement. Non maman Pauline olobi bien omoni moto nyonso tu azaka na ndako na ye moto moko te aotaka libanda po ya komble ndako ye moko akomba ndako na ye. Biso pe communauté congolaise tokobongaka kaka soki biso moko toti maboko tozali pe na chance ya kovanda na mboko oyo ezokopesa possibilité na ba communauté ya kokende liboso na ntango tozokoloba bapesi 4 consultants po boya koaider Coffee Pro ya atteindre ba objectif na bango l'état ya mboko.
bon na ntango tozokoloba bapesi mpe mwa mosolo na Coffee Pro po te marketing esalama malamu. Bon tala environnement politique étatique ya mboka oyo ezokopesa biso possibilité mpo tokende liboso. Pourquoi ne pas saisir l'occasion? Pourquoi ne pas saisir l'occasion? Moto moko te akobongisaka biso Congo, moto moko te akobongisaka biso communauté congolaise kaka soki biso moko tomipesi. Soki biso moko tomipesi nde tokobonga. Donc ezalaka bongo, c'est la loi naturelle. Alors tout profiter na ndenge te mboka oyo ezokopesa biso ba opportunité wana. Ozomona soki pesa biso opportunité te toyebi te ba mosusu na bamboka mosusu ba opportunité wana eza te. Mais biso toza nango. Alors, ce qu'on a la première banque na kati ya UK, ils allaient HSBC. Pourquoi ils la première banque? Parce que la banque chinois, HSBC global, Hong Kong Shanghai Banking Corporation. Tous les Chinois, alors, Turc, bon, ils allaient bien m'accompagner. Sur le histoire, au monde Turc. Bazana banque na bango basala pe masolo na bango basala ka pe ba affaire na bango bomona ka ba somalien ba wote ko ya na simala biso mais bazana banque na bango soko tali pe misala izo salama ozomona pe yango mais biso nini izo ko peksa biso yango wana toujours ko pesa lié biso yo samedi le 24 octobre ba maman nyonso tout baza ba membre ya Coffee Pro. Bazo ya na bureau ya Coffee Pro, na salle de conférence ya bureau ya Coffee Pro. Toko solo la na bango. Po to yebisa bango penza mingi ba mususu penza ba yeba katina Coffee Pro penza te. Donc ndenge nini baza ba membre ya Coffee Pro, avantage nini baza nango et puis nini tokusala lisusu po te tokende noki na ba objectif na biso. Donc le 24 octobre 12h à 14h, ba maman ya Coffee Pro bakozala wana. Soki ope maman mosusu olingi koyeba tina Coffee Pro, yaka na bureau ya Coffee Pro tozali na en face ya Islington and Highbury and Islington Station. Ka émission est comme na suka to sisi pona lelo, mais masolo ya Coffee Pro si na tout bandaka ko continuer ba émission mosusu po peuple na soti et comme na connaissance pe biso nyonso tout l'union fait la force. Na linga bino mingi nimo boyebi so na za awa za pona bini ba. I love you. Bye bye.